te me ngai na mona dans les séjours de mort et belé na bana na nzambe basali na nzambe to korate enlèvement likolo ya kanda to korate enlèvement likolo ya joie bali akomi même ko pousser mobali ko pousser mobali tala ne nzambe ngwa sindolio mais finga ya ta ko finga mais bible lobi na mono ko na job kande za la kité na mono ko na job ko finge za la kité job ne pécha point par ses lèvres mais mama wo ya bosani identité na ye ya mosali na nzambe ya mama présidente na kat na lingomba na kanda wana après avoir réagi ko finga ko swana na ba mama la chaîne qui vous édifie. Shalom, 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 peuple de Dieu. Jalie sengo tango nyoso toza kokabola maloba na nzambe. C'est vrai tango toza kokabola maloba na nzambe. Ezali te kolimbola ete toyebi mingi koleka bato mosusu no. Nalobaka yango chaque fois ete je ne suis qu'une sentinelle, simplement qu'une sentinelle. Et en tant que sentinelle, j'ai pour devoir de veiller. Et si Kaoyongola Talisa le bête Munguna Lingia s'infiltrer, j'ai pour devoir de sonner de la trompette. Denge bande konabiso bangala, balobaka ete tango monindo ki belela. Nako kite kovanda, na moni ete, moinya zoluka a glissé. Et loko moko ya molili, na gauche to na droite, pour na kwangloutir bana na nzambe na ignorance et moi m'éterre, non. Na kanisi soki etumbu nzamba kopesa na libota wana na ko participer na etumbu wana voilà pourquoi je l'ai toujours dit je ne suis qu'une sentinelle et je sonnerai toujours de la trompette à chaque moment que l'Éternel m'en donnera l'autorisation. C'est vrai na lingi na kabola une réflexion biblique et lokomoko parmi tant d'autres oh nzambe azo solola na ngai likolo na ngomba e pai wapi na jali na mabonde lit. Mais réflexion biblique, ton message, on a ne sait pas dit qu'au Kabola, n'a pas dans un temps, mais pas Christo. N'a qu'à n'y s'y être, et qu'on est kanako sunga, biso banche. Pour tous les kaka, même n'a qu'au copier, qu'au zoya motouya, mais tout tiango na misala. Mais combien le bien t'enzambe, c'est pas la kanakoufa na motona masoumote. Voilà pourquoi il nous accorde tous le temps de nous convertir, de nous repentir. Na sepeli na loba loba moko na mabondeli ni ambona kota na message oy nkolo to belemi epai na yo po eto sali nzambe malama olinga kabiso mingi yango tika kabiso te to kota na potopoto na ignorance pe oza kolobela biso d'une manière ou d'une autre en tant que notre père ozo talisa bolingo infini na okati na bomoi na biso voilà pourquoi chaque fois qu'ozo réalise ete tozo segare devant ta présence ozo tinda basali na yo ozo tinda baumbu na yo mpo baya koramene biso sur le droit chemin totondi yo tokomisio tika ete mpo na message yawe oyo sepeli ete tokabola elongo na libota na yo mokolo na lelo sur ton instruction bien sûr kombola ekomisama tia maloba na yo kati na moumbu na yo kineke un instrument lobela libota na yo toyoka kasi tozala kaka bayoki te totyape na misala mpo ete mikolo ekomi mabe na se na moi kumama na yo mpo ete ozali nzambe malamu nde na bondeli na kondima prepare mitema na biso ya koyamba message oyo bambola baoyo baza kondimela nkolo malako na yo oyo eza kobima na minoko ya basali na yo nyonso na mboka ope mokili mobimba oyo oleki na kopona mpe kotombola na ntango oyo na suka kasi pambola mpe nkolo baoyo bazali koboya kondimela maloba na yo oyebi ndenge okutanaka na baoya yo lokumu ezonge epai na yo na kombo na Kristo Yesu ya solo na pesi molandi nyonso na message ya mokolo na lelo mbote na kombo na Yesu Kristo. Ignorance nga na bengaka ngo lokola une épidémie ezali eloko moko mabe makasi oyo eza koronge motu malembe malembe mpe komema moto na kufa voilà pourquoi ebongi na biso tochasse au loin de nous ignorance
Réflexion biblique ndenge nazala ki koloba yango ne bandele on kolo alobi na ngai mwana na moto son de la trompette pelle kada ko komisa malako et je porte sur quoi. Quelle attitude en tant que chrétien devons-nous adopter face à l'épreuve? Voilà les cambo on kolo alobi na lobela na partage biblique ensemble na ba oyo ba ko sepela koyoka yango na bandele li susu mabana li kambo ezali quelle attitude oye sengeli biso bana na nzambe toleka na ko adopter to ko afficher liboso na komekama to épreuve na kanisi biso nyonso toyebi seke se une attitude lolenge nini ya kozala toyebi biso nyonso épreuve komekama o mata okita ntango ozalaki na libumu na mama na yo ndenge bato na mokili bateya biso ozalaki peut-être ya mama na yo moko to ya baboti me ntango okomi na mokili obimi oye obotami bitumbe bandi pena bitumba yango eko se présenter sous plusieurs formes non seulement cela et plus loin mpona biso banso oyo tondima na biso kosalela nzambe tondima na biso kozala baimitateur de Christ tondima bref kozala bakristo nous serons éprouvés de plusieurs manières mais bible eza koloba na mokanda na na mokanda na Jacques chapitre 1 verset 12. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que l'Éternel a promis à ceux qui l'aiment. Ndenge nini lelo na koki kondimana za la mwana na nzambe tout en refusant les épreuves. Ndenge nini lelo na koki kondima koza la mosali na nzambe tout en méprisant ou en refusant les épreuves. Non, ba épreuve ba refusa kango te komi kame koya parce que Christ ye moko. En tant que la tête, ma commune lobby, total à haut, baléki na kosala yenzeta mobesh. Et bongo biso banzete kauke kosala nengenin. Lui-même a connu les épreuves sur la montagne. Quand l'esprit le conduisit au désert, à la montagne pour être tenté par les diables, le diable a fait usage de plusieurs formes. Il y a malobato et la tentation et ben épreuve pour les kanaku éprouver Christ. To ebiango. Soko zali mwana na nzambe loba ete mabanga oyo ebongo me koma map si tu es le fils de Dieu salasala bwemibwaka o likolo na ngombe paye ozali kuna ntina se soki il a fait usage de tous les mots les épreuves mais kotondisama o Kristo atondisamaki na molimo na nzambe kotondisama o Kristo atondisamaki na makasi na molimo na suka alekaki na kobimisa liloba moko retire toi loin de moi Satan elingi kolimbola ete les épreuves seront là. Aussi longtemps peine à l'obakangwe que tous ceux qui portent le nom de l'Éternel dans leur vie seront toujours combattus. Mais esengora oya koyi kampiko kino suka. Fasha ba épreuve, ba mingi katina biso tozali koyo ki sakomo na nzambe soni. Fasha ba épreuve, ba mingi katina biso tozali ko tourner nzambe mokongo. Face à ma épreuve, ma mingi kat na biso tozali ko se comporter loko la Juda Iscariote. À cause de ces preuves, ma mingi tozali ko abandonner nzambe. Tolingi ko zala ba Christ, mais quand l'épreuve se présente, ki bo Christ na biso nyonso e ko ina kat na mai. Na sepeli ete to kabola message na bo kebi. To kabola ngona bo kebi parce que zali loko nkolo a sonner de la trompette uta na ngombe pa ina zwami, pa ebisinga mwana na moto na sengi na yo loba yango. Loba yango comme une exhortation pour mon peuple. Yango na belemi na ndeko nyonso apesa matoi. Pour ensemble, toleka na kokabola message pour être tango ekomi mabe. Na sena moi tango ezali mabe. Pe ignorance na lobaki yango ebomaka. Esengo na oyo andimi makobelo biete nyonso bayibise epai na nzambe ekoloka na kokokisama. Na koti siko na kati na message nkolo apambola biso molimo na nzambe leka na kokamba biso molimo na nzambe apesa biso bwania apesa biso discernement po ete oyo tokoyoka en tout cas ezwa sika na mitema na biso pe mosika na biso oyo nyonso ezali makanisi ya moyini satana kolongola biso mayele to egarema de pense makila na nkolo konzinga biso wana libondeli na ngai na komona nkolo eso amen. Nakei na lombango na mokana na Jacques chapitre 1 verset 12. Oya ngai Bible lobi boye na tangi na lokota na lifalanse. Et Bible lobi boye. Heureux l'homme qui supporte patiemment l'épreuve. Car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promis à ceux qui l'aiment. Na limboli yango na lingala. Ma pamboli to esengo.
na moto oyo motema na ezali molayi na ntango na komekama po simba na ekomekama donc soka koyika mpiko akozwa motole na wolo nkola leki na kolaka mpona baye bazali kolinga ye soki nkolo apermetre ete nakabola na biso banso reflexion oyo ezali mpona ntina mpo mingimingi nkolo aza koremarke ete biso bana na ye biso basali na ye tozali koperdre controle face ya certaine situation ezali kose présente devant nous et objectif ya moyini satane deux fois ezalaka koluka koperdre motu controle koperdre motu tempérance face ya épreuve épreuve ekoki kolimbola nini ndakisa bayeli yo sango moko ya lokuta mais sans koverifie yango mbala moko yini motu ndakisa bayeli yo situation moko sans koverifie yango olobi amen ondimi yango ndakisa bayeli yo liloba moko to lisolo moko sans koplonge na mosindo kotuna pense na nzambe na likambo yango mbala moko yo ofungoli motema oyambi yango non Paul azali koloba na biso ntoma Paul ete examine toutes les prophéties afin de savoir lesquelles viennent du Seigneur et c'est pour dire que en tant que bana na nzambe soki tozali face à l'épreuve d'une manière ou d'une autre parce que kuiko se présente sous plusieurs formes tozalaka nano motema molayi nayebi ete biso basali na nzambe mpe bana na nzambe wana ezali komikomisa te ezali mpe kobangisa te me ngai na mona dans le séjour de mort ebele na bana na nzambe basali na nzambe tokorate enlèvement likolo ya kanda tokorate enlèvement likolo ya zwa tokorate enlèvement likolo ya lokuta tokorate enlèvement likolo ya makambo peut-être toza kominimise komona yango ete ezali moke mai ekoki koratise to kozangisa biso enlèvement mpe eloko eza kokamwisa ngai libota na bana na nzambe bokolimbisa to na ngai ezali to ya kanda te kasi ezali pasi oyo naza nango na motema namoni basali na nzambe mpe bana nzambe mosusu na se na moi oyo azotuta tolo ke papa mama ngai nazalaka na kanda makasi ngai nazalaka na zuwa makasi ngai nazalaka boyeboye soki atumboli ngai soki basali ngai bo antuka motema na ngai ezalaka mokuse mpe natuni nzambe eske bafongolaka mitema na bango batala na kati ya ete nzambe akele yango mokuse tala ndenge nini moyini satane azali kosala na kati na bomoi na bakristo me tozali kososola te naza kokende malembe na suka na exhortation oyo me tala likambo euti kosalema ya sanza moko koleka eza na mama moko mokristo mama wana azali presidente ya bamama eloko nini esalemi mama wana mobali na ye pasteur bamama moko na kati na lingomba basala likita ya koyeba ndenge nini kokweisa mama wana mpe likita bamama wana na kati na lingomba bazalaki na kati ya misala molili yango tozalaka toujour na motema molayi bana na nzambe tozalaka na motema molayi fasi ya épreuve toluka te koreagir osito mai tozwa ntan ya kobondela nzambe nzambe atalisa yo mojino na likambo ezali nini ne jamais réagir osito ntango yo oyoki to omoni likambo okoya koperdre moniseli pamba na kopesa bafe misato mama oyo ntango bamama na kati na lingomba basali likita bakoseli likambo ete ye nde koma aza mama présidente bambongo nyonso ya bacotisation na bango ya groupe bamama ye nde azoli azolimwisa yango ntango mama akomi na église ayokisango wana epesi mama kanda na kanda wana mama akokaki kose contenir te akokaki kose maîtrise te mama atake mbala moko bamama na koswalisa bango koswalisa bango orke porte moko déjà alléluia eloko satana alukaka nde yango wana tala job anazonga na lisolo oyo satan naye koyebisa nzambe pesa ngai kaka nzela nakende kobotola ye oyo nyonso yo opesi yo komona nde akoleka na kofinga kombo na yo quelque part eloko wana eningisaki motema na nzambe nzambe alobi kende kasi molimo na ye komeka kosimba yango te mpo wana ezali propriété privé ya nzambe mai toza biso nyonso temoin ntango moyini akitaki aningisaki kondima na job na nyonso oyo asalaki mai bible elobi ete job ne pécha point par ses lèvres tant mieux que même mwasi ya job akomaki kofinga mobali akomi même kopuse mobali koyebisa mobali tala nde nzambe yango asundoli yo mai finga ye ata kofinga mai bible elobi na monoko na job kanda ezalaki te na monoko na job kofinga ezalaki te job ne pécha point par ses lèvres mai mama oyo abosani identité na ye ya mosali na nzambe ya mama présidente na kati na lingomba na kanda wana après avoir réagi kofinga koswana na bamama mosusu azongi na ndako orke déjà moyini abanda koluka par tout le moyen ndenge nini akoki kokota na kote bomoi na mama oyo mpe adétruire ye yeba ete ndenge totambolaka na kombo na nzambe na monoko na biso satane asepelaka te surtout ke ntango yo ozali moto nzambe abenga na mosala na ye akoluka toujours une porte par toute le façon aleka na kokota mpe soki akoti par ignorance na yo moko moto swate kufa swate mabe kokomela yo
na zongi pe nandako. Nandako azongi kaka elongi ya kovimba na nakanda. Papa pe azalaki wana azotanga na ye Biblia azo medite azoko mama kamona. E mama ru aleki same mkopesa papa mbote. Na koleka aleki ye wana ke na chambre. Na chambre kuna vali kaka kanda ba mamoyo bako mona ngai ba mamoyo. Bazo mona ngai nondire kamarani ba mamoyo. Siko mona na mwasha yuka kindenge mama zo mire mire. Oh, mwana koti na chambre. E mama li kamurini. Yo pe kanga mono kono zoba. Umu ningai kamarani na yo. Tala na iglesi na kebo yebo. Mama silisa ki ataku beta li solote. Ale ayo ki peme bandiko koma mkuso ndire bazo etrange. Hey, bazo finanga kingo. Bazo finanga ale bu. Mama mbala moko akufi. E sete trotar. Yami bale. To yebi biso nyoso na kat na makomi ndenge nini nzambe atindi mwanje Mikaela lobi arkange kende kozwa mwanje pardon atindi mwanje lobi akende kozwa nzoto a Moise po baleka na kukunda ku ensevelir yango me biso nyoso to yebi ete quand Mikaela se presenta ki pona ko récupérer corps ya Moise nanya se interposa ki zalaki Lucifer et quand Lucifer s'est interposé zalaki par des paroles de provocation par des paroles ya koluka ko lembisa motema a Mikaela mais Mikaela n'a pas réagi et loko yo moyini Satan la Lucifer abandaki ko luke pa ya Mikaela c'était sa réaction mais na pesi nzambe merci pour liloba moko kaka Mikaela ebisa ki Lucifer a lobiete que l'Éternel se charge de toi et sengeli esosoli sabiso tala ya misato mwana moko ya mwasi a utili susko kufa ya 3 semaines passées akufi ndenge nini mwana zo sala na formation esthétique une grande fille de 21 ans une jolie fille na parcelo mwana azopana na baboti na ye yango pe njamba pambola kaka biso libonde nanga ezali vraiment njamba pambola biso tozala independant ke tozala dependant makambo akofutela kabandako ozolamba mwama tembele na yo okuna yo kakinjala twalala kinjala asaleli ozuwa akomi kobwakela oba jeton na likambo eza yete ozolamba mwa soso na yo kuna ekomi sije ya bakritiki ya lofundu yala kisaka nini yenda za na mbongo motema na moto njamba pambola sunga biso ata tokozala na mabele ya biso moko totonga ta bangar tovanda l'essentiel eki ya kolongwa pardon na bomoyo ya balocataire mama oyo na kati na parcele y avait 6 locataire eza na mama moko azalaki ya proximité ye pe na ndako kaka baporte etalani na mama oyo komona ezaki dorote ninye ekosalema mwana akendaki na ye klase akomi kuna balobi no en tout cas twa leki na komodifie horaire ba examen bozo passe ba épreuve moko donc examen te mais ba interrogation préparatoire lelo ah mwana bo sava problème eza te lokola mwana azongaka na ndako na 16h ba interrogation ane bandaki mwa retard e 8 mois 30 17h30 mama oyo voisine ya mama derote autaki wenji na lokuta na zuwa azalaka nango mpona mama Dorote voisine aye yango Dorote yo vandi awo mwana no mwasi na mwenye kuna te na nganda moko na mibali basimbisimbie na maboko miziki kutu na soni soni mpona bino bato bosambelaka Yesu mwana bato azozonga na kolemba moto eshofaki na ba examen kokota azokota na ndako mama kotuna ta mwana te ketala na yo kiboy kamata nzete aliboka buna moto ya mwana sur place mwana akoya kufi soki na kei na yo na ngai na mokanda na 1 Corinthiens chapitre 13 Bible lobi nini l'amour est patient plein de bonté l'amour ne s'enfle point d'orgueil l'amour ne fait rien de malhonnête l'amour croit en tout l'amour supporte tout motema molai tout supporte l'amour est patient et lo kwana ndeza ko zanga mingi na mitema na biso libota na bana na nzambe tosobosa na ete biso moko defa tozalaka source ya bamalheur ezali kokwelela biso a cause ya manque ya discernement molinga yo oyo ozali koyoka ngai ne sikoyo to yo kozwa ngolo ya koyoka ngai na message oyo oyo nkola alobi ngai nayebisa yo ete esengo na moto oyo motema ne ezali molai na ntango na komekama fasi ya épreuve zongisa nde satan na nsima po tala kristo na ngomba azalaki soumise na ba épreuve satan akobi ntina niveau akoyebisa ete si tu es le fils de dieu ordonne que ces pierres deviennent de pain si tu es le fils de dieu jette toi du haut de la montagne sur terre si tu es le fils de dieu toyebi yango malamu mais yesu afishaki découragement tokanda te au contraire azalaki kozongisa toujours moyini satana na kati na makomi mais biso toyoka kaka sango boy oyoka kaka likambo boy yango lelo na kokangele songi aliputa koyeba ete nga na yebi kobunda ndenge na konyiata ye lokola kayasa akomona ete nazali mama elombe obosani ye tozali mokristo obosani ye tozali mwana na nzambe oue donc la patience tosala keba ce n'est pas le diable qui vient vers nous na lobaka ngo toujours mais c'est nous qui allons vers le diable à cause ya manque ya discernement nzambe alekana kosunga biso
Nzambe alekana kopesa biso motema molayi. Eza na part ya Nzambe pe part na biso. Po vie chrétienne na scène moi c'est une vie de combat. Oye sengeli yona ngai to bunda kabutu pe moi. Po Bible lobi il n'entrera chez elle rien d'essuyé, rien que ceux dont les noms sont inscrits dans les livres de vie de l'agneau. Comme on a Nzambe to kanisa te ke ezali li pendant ngoba. Ko kota na lola to ko za l'enlever. Ezali petete ezate pona décourager bino me sengeli to bunda ndenge pola lobi na jana tere ko kima mbangu pona ebete liboso. Iye une couronne de vie qui m'attend. Yona ngai pe sengeli to bunda ntumba. C'est vrai que moto moko te na scène moto ki koloba ke no ami ko ki sa nyoso no. Biso nyoso za ba insuffisance pe to za ko se compléter. Mais ya moto ye jali ete. Moté ma na biso e za la passion face à l'épreuve. Potang moyinya yena likambo ba créer likambo lokuta. O boy kondima yango. Moi, il y a joué échec. Bah, il y a une information qui est ma paix pour mon réaction. Il y a une merci na yo qui est en train de se faire. Moi, il y a joué échec. Tu as comment on a été au cocola na maturité moko spirituelle. Ma casse, pe moi, il y a un kima moussika na yo. Bate la kondima. Zala oya zako reflete Nzambe na bosolo. Zala na motema molayi. Zala na motema ya boboto. Zala na bososo li pe na sagesse mayeli. Koyeba ete tango li kambo zali koyela nga boye boye. C'est une épreuve pe mouyinyazo luka longo langa mousika na présence na Nzambe. Pe Nzambe koleka na kolongi sayo. Sika ete ndenge na misana koloba. Oya zali na matoyi pona koyoka. Ayoka. Oyo pa zali na motema pona kobomba. Aleka na kobomba. Kasi Nzambe na lola. Aleka na kopambola. Na ngayo na pesi message oyo. Na bino ba oboyoki. Banso. Toza la ba Kristo. Ba koza la irreprochable. Afin ke mokolo kelelo na suke kobeta. Toza ngate komona nkolo na lola. Nzambe apambola biso. Banso. Na komona nkolo esu. Ndeto bondeli. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.